Pour vous accueillir à l'occasion de votre cérémonie de mariage. À cet effet, nous vous invitons à dépasser les troupes en revue. Devant vous, le commandant de la nerf, Papa Kuntadila Bakanda Laurent, le pacificateur. Thank you.
Nzambe ondimiete atako tungisama atako tungisama te okolinga ye ondimi atalikama te tompasi ezuye okosunga ye solo ondimi solo ete ozala na ye seko kino suka ya bomoi na bino awa na se ondimi bongo ngeta papa. Nabozui atana bozui te atana bozui te nampasi nampasi atana mpasi te atana mpasi te nakolinga yo nakolinga yo nakobatela yo nakobatela yo nakozala kaka sena yo nakozala kaka sena yo kati na bolingo bwa tata nzambe kati na bolingo bwa tata nzambe kino liwa likokabola biso kino liwa likokabola biso oyo nde elaka na ngai oyo nde elaka na ngai. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala batemwe ete. Bazala batemwe ete. Nayambi yo tata mugrando. Nayambi yo papa mugrando. Ozala mobali na ngai. Ozala mobali na ngai. Uta lelo. Uta lelo. Nabozwi. Nabozwi. Ata nabozwi te. Ata nabozwi te. Nampasi. Nampasi. Ata nampasi te. Ata nampasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakobatela yo. Nakobatela yo. Nakozala kaka sena yo. Nakozala kaka sena yo. Kati na bolingo bwa tata nzambe. Kati na bolingo bwa tata nzambe. Kino liwali kokabola biso. Kino liwali kokabola biso. Oyo nde laka na ngai. Pete. Nazali kopesa yo lopete oyo. Lokola elembo na ngai. Lokola elembo na ngai. Ete nayambio mama Jenny. Ete nayambio mama Jenny. Ozala mwasi na ngai. Ozala mwasi na ngai. Bonangai. Ete nayambio tata mugrando. Ete nayambio papa mugrando. Ozala mobali na ngai. Ozala mobali na ngai. Azambe bazali temwe na ngai. Seni walinga bola biso na yo etata. Seni walinga bola biso na yo mama. Seni walinga bola biso na yo etata.
Thank you.
kusimukamu tozala mosembo mpona bango kimangisme oye kotala eloko nasimbi na maboko papie kaka papie eza nango mpenza bo kombo nango kaka papie me po okamata yango tia yango na kabrema tia yango na ndako etele nayandako na bango eza te eza te lelo tata mugrando mosikini kenda mugrando na mama bantala rigoda jeni bakokisi mokano na bango me elembo oyo topesaka mpo ete ezala exemple ya baedanso bazali koleka na balabala oyo kotango ezali na ndako buki nyonso bakokweta a baleka na balabala monene ya zala papie me zali elinango na kati ya ndako